Kaka Congo Nangana avec Joe Pipimvundi. www.congonanganayo.tv Congo Nanganayo avec Joe Pipimvundi. Vérité hier. Bakanga qui vérité na prison ba teki qui na kota prison ma fala ina bolon konte aye ko za bokonzi na kapite aye bi se sengeli kolia mosini ezali ko pema ogorge yango olibe kolia molimo na ete dire eza matila mais ce qu'on le dit que matila na momana ezali mabe ce qu'on le dit que na kolia mosini que oui c'est dit ça bande poete mosini obi so ko kolia bana na nzambe mosini bi se ezali molimo mosini bi se ezali liloba na nzambe et tout fait ça dire moto azaka tuna masimu nde tout fait ewana mais yo pour appliquer ba bolia mosini est-ce que mosini ko yebi se bande ko na balia mosini atiki kindumba sere wana Joe Pipimvundi. www.congonanganayo.tv Maboko makasi kambo ya sie ufoya au complexe ko Nouveau Testament c'est le mati bebongo mais lelo oke ko pesa mobeko ko na gete dise pa biso papa pe ko takate Joe Pipimvundi. www.congonanganayo.tv Maboko makasi yo no bi ke teto mela masanga eza mabete masango bino bolo parce que le petit monde comment atanga les communautés esengeli ko pakola mafuta ni longengenga en plus de la masanga esengeli komel masanga wana ezali masanga ya molimo ou masanga ya mosini Joe Pipimvundi. www.congonanganayo.tv Maboko makasi parce que tala le linga ba localité ya lokuta so maniki no lelo na ba district totali ko tambola bele ya bandeko na ngai bazali bandeko na ngai mais bazali kasi na nkolo vérité hier bakanga ki vérité na prison ba teki qui na kota prison ma fala ina bolon konte aye ko za bokonzi na kapite Congo Nanganayo avec Joe Pipimvundi. Ogoga Peli papa Pepe ayandi ngai etete merci maman ko ya mbabino tozaba na misala ya batu Joe Pipimvundi. www.congonanganayo.tv Maboko makasi ambola nano papa Pepe mingi na esengo ya yambinga kete bo bazalaki ya kolala bo bazaki na ba ignorance bo babane ko za na babite parce que lokwa ba terre musuna ba frère bien tozonga sima pona mamangu pe église Joe Pipimvundi. www.congonanganayo.tv Maboko makasi chaque mukolo boy bandi banda lundi comme na dimanche même si kobanda temps comme na 18h ba misuna momo ba konza la pe ko tsama na moto il faut y remercier nzambe mingi na bato ya zopeso est-ce que décembre écoutez na biso Joe Pipimvundi. www.congonanganayo.tv Maboko makasi merci nabino bolandaka biso na www.congonanganayo congonanganayo boyebi kezali site moko ya monene donc oyo epesaka bino basango nyonso vraiment boyebi ke Joe Pipimvundi nde apresentaka émission wana vraiment en direct ya RDC vraiment précisément na Kinshasa la capitale vraiment lelo tokobeta na bino masolo ya politique nanu te parce que boyebi ke tokomi déjà na ba fin de l'année bato bazuko milengela bakende veye le 31 bakende bautaki musu le 25 vraiment tokoluka toyeba est-ce qu'il faut kaka nécessairement tokende veye le 31 décembre mpona kosambela makasi koleka to ndenge nini vraiment ndenge bozomona na pembe na nga na zanga moko te nayambi bongo mosali oyo babengi na nkombo ya Alain Bola donc azali ya ministère ya vérité na yende tokomeka mpe kobeta masolo ya ministère vérité sans plus tarder topesi mbote na papa Alain Bola mbote na yo. Oh merci papa la Pepe nzambe apambola yo boni d'abord sango ya santé ya nzoto amen ezali solo yete bo bazali kasi na nkolo santé wana kaka mpepe mbonge ye akubanga santé wana ngokunda na ngombe kila zakati oui to banda toyoki église ya sika église to ezali nini ministère vérité soko kolimbola biso ezali d'abord eloko nini amen ministère vérité c'est-à-dire nkolo alobi azali nzambe ya solo akokosaka lokuta te bao bazali kondimele na bosolo esengeli bamona babikamwa ya soki osalelaka nzambe na bafrançais yo ozali mosala
nzambe ya solo bokutana ndenge nini alobi tambola na sango ya il faut talaka mpe batelespectateur bazolanda biso parce que na moni ozotala tro mopanzi ozobanga miso na yo na bango ekutana amen nakosefelaka bango bandeko na kaka ete se bozwi ministère oyo ya vérité c'est-à-dire ke vérité ye bakangaki vérité na prison bateki ye kina kota prison mafana ye na boloko te aye kozwa bokonzi na kati ete ezali joseph lelo ezali joseph ezali liloba na nzambe parce que basali ebele batamboli koloba na nkombo ya tata wana ya biso me basali lolenge nzambani yanga alobi te bokoyeba bango na misala na bango babombi nzambe na bango na mokongo oyo ya moyibi mpe lokoso yanga alobi yo mona tambola nakozala elongo na yo bisika to kozala nga nakozala elongo na yo yo koloba te me nga na koloba kati na yo yango nazali koloba na bandi oyo akondimela sango ezauta miniti kati na nga ye wana kozala. Merci beaucoup soki tokoyeba ministère vérité wana kaka na molai nango église ezwami bongo wapi. Amen. Na moma oyo nzambe ndenge azali kotalisa ndenge atalisaki Israel kaloba kombo ya Jacob akomi Israel kende kotongela nga tempelo kuna lelo naza na bilaka wana kula azali kotalisa ngetelaki lengonga ngo esili kobeta me nasepeli papa pepe ayambi ngai etete merci mama toyamba bino toza bana misala ya bato efoka toyamba bino talaka na nzambe nde asala biso na cha mokili nzambe alola wana ya vérité apambola nano papa pepe mingi na esengo ya yambingaki te bo bazalaki ya kolala o bazalaki na baignorance o babandaki kozala na babite parce que loka batere mosu na bafra bien tozonga nsima mpona mamango mpe église yango eleki na makambo ngo bakoma kopona bandimi na vérité ezopona mondimi te vérité azoluka nde oyo azali kati na solo mpo nzambe asolo asalela ye biso epona biso oyo ezalaki te longola oyo ezali kotungisa yo nkolo na biso sobenge na 11h 12h akoyanola ya teke azelisanga lobi te aza nzamba 1h de temps obenge na 1h oui sobenge 11h 12h répondre nzambe asolo aza lolenge wana alobi nde bino bokoyika nde mpiko na komekama me kati na pasi te pasi na bino ekozala bobengi nga na ngonga wana nga nayembanga so nazali nzambe yango nakozala elongo na bo bazali kolisa na ngai. Merci beaucoup vraiment na bino bozolanda biso vraiment soki toyaki toya komona yo mingi par rapport ya toyeba phénomène le 31 décembre ya chaque année tomonaka bacampagne bao baoccupe stade de martyr bao 20 mai baoyo na esplanade ya triomphal bamosusu na bamangomba na bango. Est-ce que ça kaka nécessairement le 31 il faut tokende kosambela ezali kaka obligatoire? Mais papa pepe omoni bibili etalisi biso solo ete bato bazali kolula mokili na biloko ya mokili na biloko ya mokili bato bazali kolula biloko ya mokili te na mokili na makambo ya mokili bazali lolenge moko na moto azali kotambola na molili azali komona nzela te o wana etali feti wana te feti oyo azali kati na nzambe lokumu na o nkolo na ngai po saki mokolo oyo ebandi banda lendi komona dimanche même si kobanda ntongo komona 18h bamisu na momo bakozala mpe bakosa bango na moto ifu yo remesa nzambe mingi na bato oyo azopeso eske décembre ekusani na biso wana esali na biso te donc eza organisation esprit moko ete toorganize mo eloko moko po tosadore na momo toko adore bikeko te parce que bafete so otali balonga eza bikeko parce que eza na sasi te kumisaka nzambe chaque temps kete mokolo lelo namoni kobanda ntongo tipoko parce que sotali na somme 190 verset 64 alobi esengeli na mokolo kosambelanga 7 fois mpona koremercie toujours enkolo nanga aza mama parce que na bomoi bamisu bakoti na baprison nanga aza na bomoi na momo bamisu bakoti ya prince abukani mpe bataponi ye menga aza na bomoi de susi yango wana sokeneseke tobandola la veye nayebi te ekambeli wana tata tozokamba ekambeli ya kala ou bien ya nouveau testament parce que toza na bebi kambeli oyo babengi nouveau testament na ancien testament mais ndelo nazokisa nkolo azoloba na biso biye te esengeli yo mwana na nzambe bisika oyo okozala soki omisungisi mpo oleli kasi na nga na koyanela eske na vesi koke kosanga na funda oyo ezali kotungisa ndeko wana asikoli mpe liboso na yo moseki eke nkolo limbisa ngai nakia lelo na ndako wana mpo nazwa biyano makambo wana epai ne afikaka te kotonga koyina banini siko aye kolala veye ndelo mpe abongwani mpo ake kolala veye mais nzambe oyokelema wa defete ya kosala sacrifice ya kokende kosala veye defete ya kolongwa ndako na ye kokoma na stade nzambe oyokelema tokolobaki te wana ezali feti ya mokili botala nzambe bayebi feti wana ekakende veye boye mpo na suka ya sanza te
nzambe na tala azopesa elaka akoyebisa mosali moko na moko azali kati na ye alobi ngonga ekoki kende loba na bapate na nga ete bobelama kati na nga libiloko nyonso tia mindelo te ngai nazala kati na bino biloko etia mindelo te parce que nayebi monguna azali kobungisa bino aye koleka liboso na bino ngai nakozala elongo na bino sikoyo yokende oyebisanake te fotokende olala veye mpo nazala geri ete peye na makambo ya nzambe yango etala kuna nayebi te asale pa me nakosepela mingi ke bandeko babanda kokomprendre parce que bayebisaki bango bien ke soki bowana miso esengeli bomona so moko plane mambo so bowana miso bomoni nzambe apambola bino. Merci beaucoup vraiment pasteur to retirer moi maloba moi mokie parce que oyebi ke télévision ezali mwa ngonga oyebi ke ba terminer to pozwaki ta ko préparer émission fallait to aborder yango to continuer vraiment sujet na biso na ba veiller chaque fin de l'année. Ça c'était pas ngai. Kuna vraiment etali benza nzamba tamkete nzamba likana beaucoup vraiment to beta les solo ya bikila kati na ba église. Amen. Bikila kati na église est-ce que ezali biblique? Tokoyo komona lokola mibeko parce que tant mo boye bato mosusu bazo comprendre te natanga kozwa mobeko ya Ancien Testament aye kokomisa epitaki Ancien Testament nzamba atalisi biso bitala lolenge ya mokili comme soki kozonga na lolenge ya sika oyo ya kobotama ya Jésus mbotama ya Jésus ayaki na malaku kete elaka moko boye dati boye moto songo na kobotama azali molimo siko esengeli maloba ya molimo elimbola makomi mais na ntango namoni bandeko mosusu bamisusu baloba kuti toliaka misuni te nkolo na biso apekisa biso misuni baninga est-ce que likomi ya mosulu ovérifie bien tala nano ne bandeli chapitre 9 verset 9 elobi nini kati na lowe ninga asololaki na nkolo ayebisi esengeli kolia mosuni ezali kopema ogorge yango oliebe kolia molimo na ye te molimo na ye c'est-à-dire eza makila soki olobi ke te makila na momana ezali mabe soki olobi ke te nakolia mosuni te wi tiebisa bandeko ete mosuni oyo biso tokoki kolia bana na nzambe mosuni na biso ezali molimo mosuni na biso ezali liloba na nzambe etufe c'est-à-dire moto aza kati na masumu nde etufe ye wana mais yo oye koaplike bato te bolia mosuni te estce mosuni oyebisi bandeko wana balia mosuni atiki kindumba sere wana andefo papa wana oyebisi ke te epa biso mobeko wana ya mosuni toyebi yango te tolingi yango te estce kindoki o papa azalaka ndefo motema nalinga meme bana mike bana lupango na ye te esili kati na ye mobeko oyo opozini ya mosuni etali molimo na nzambe te molimo na nzambe eloba na mosuni wana ke te tolia mosuni wi mosuni oyo bayoki tolia eza ya mosuni oyo ya molelo te po tolia mosuni ya molimo parce que mosuni ya molimo ezali nini tolia maloba na nzambe tosepela kokabola mingi maloba na nzambe te tozosonga na yo boyendeko na ngai eza bie makasi nzambe azosepela yo na moma ya lelo etufe nde moto aza kati na masumu azali kosala makambo ya mabe kotonga kotatola makambo ya mabe mosuku ndenge tovandi boya ndenge olalaki akanaki papepe lobi vima nalingi namona ye te esengeli mpe kuta bimebe me nzambe alolasani ngolu lobi na ntango bamoni oyo nozoprofe eke mosi sopekisi moto soki motema ne esikwami nano te liboso na nkolo soki abengisami nano te liboso na nkolo ese mosuyani ezali litobesanga oso eza problème te merci beaucoup vraiment bongo mpona masanga oyo eza autorité na bandeko na biso tokosanga kombo te mpona koboya amen donc esi totali masanga bibili ezolobaka etupe oyo te tomona bandeko na biso ya catholique bamelana bao masanga bandeko nanga mpe ya témoin de Jéhovah bamelana bao masanga bango mpe baza bana nzambe lokola bino différence eza te mais bino ndenge nde ekomi epa na bino komela masanga ezali mabe amen parce que nayebi ke nzambe areveye maloba alobi ke te parti ya nzoto ya moto montere ezalaka place moko montere ya nzoto oyo ezali banda kaka awa oyo matoyi batie awa na motu ozwi miso eza na mutu ozwi zolo eza na mutu otali mino eza na mutu lolemo eza na mutu mbebu eza na mutu monoko eza na mutu sikoyo na ntango na oloba meme si yo na yo na ngai awa nzoto eza na eloko moko te mpe azozwa force ya komanipula parti ezouta kati na mutu sikoyo mutu soki ake kolangwa masanga molimo mosantu ezamali molimo mosantu azali eloko moko ezali saint jamais kokozala na eloko moko te ebanda kotimble mutu le yo olobi ke te tomela masanga eza mabe te masango bino bolo pendant loki mo ndeko mo tanga likomi te esengeli kopakola mafuta na elongi ngenga en plus de la masanga esengeli komela masanga wana ezali masanga ya molimo ou masanga ya mosuni mais natali ke Noé asalaki elanga moko ya munene ya bavino alangwaka masanga kina koma bolumbu bana na ye bamona bolumbu ya Noé est-ce que masanga ko autorisé yo musala za mela masanga ande fo yo mwono zolika na nkolo okokomela masanga
na kombo na ngota même si l'autre pour que bana ne bazwa e basangisa nzoto na ye bazwa ke na lolenge ni to langisa papa na biso vino comme ça to sangana na papa na biso to batela bonza na libondi mota tata na biso soki masanga te ba ba respect tata na bango te ko yo ko ebisa ngete masanga zali malamu makambo na vimandi kolanga oyo azali kosanga na kati na liloba ya Nzambe tomona yango so mpe basali opération docteur apesaka mpe biso mo autorisation tomelaka mwa wiki mwani na epondaka te ozala mosala na Nzambe ozala mosala na Nzambe te mwa wiki mpona ekauka bon ezali lolenge wana me lokola nga nde navandi boye nayebiki mokolo ya lelo bakoki kosala nga opération nayebi masango nazali komela traitement d'abord nkolo bato batiaki mbeli wana bazali baefikesi nkolo nde moto akokakisa pota wana ate masanga epa na ngai kakokota te parce nauti nayo na masanga kino moyo ya lelo namona mpe bato mosusu bamisumbela na bilamba mpona masanga kino moyo ya lelo namona ndeko mosusu apoisonne moninga mpona masanga ngai mpe nazalaki na lolenge wana te epa na ngai na kwa sepela kwana mpe même si bato oyo bakondimela sango bango bozuta kati na ngai wana ya vérité jamais soki ozali kotambola na bolimo ya masanga nkolo na ngai akobundela mpe okosala même si une semaine te soki omelaka masanga olinga te nakokaka kotika te benga okomonaki te pendant journée moko lobi nkolo ana asala obosani masanga. Merci beaucoup to relayer phénomène kolongola lipapa na kati ya église tolongoli tolongola pe tolobela pe phénomène ya oboya basi balata biloko matoyi mpe basi mosusu bakataka suki esi kotika suki bongo kokanga kitambala eske eza lisumu na kati ya ndako na Nzambe. Amen. Se totali malamu na likomi etali bapapa na beli komona bandeko mwa boye ekambeli na bango ete te awa esengeli kokota na mapapa te basali ekambeli oyo Moïse asalelaka yango. Moïse asololaki na Nzambe na nzete moko ya moke ya banjude moto nde zolo parce que Moïse atikala komona nkolo boye te nzete na ndenge ezokimisa moto nda yoki abengi ye Moïse azoya alobi longola mapapa oyo ezali esika mosantu. Amen. Ezali malamu. Moïse azalaki na télévision wana ezalaki na ancien faut pas comprendre makambo ya ancien faut ya comprendre ko Nouveau Testament esalemaki be bongo mais lelo oke kopesa mobeko okolaki te bisepo ya biso papa mpe kotaka te olongwe na ndako bien chaussure okoma na porte olongoli est-ce que masumu oyo oza nango na sapatani etalami masumu bazobisa tolongola mapapa ezali masumu ndeko na ngai papa pepe de mapapa wana nde masumu parce que soki osili kopetola molike te nazalaka moto ya kindumba ngai nabandaki kokana makambo ya mabe ngai mosalaki kaka kotonga bato ngai nazalaki kokana kaka te nakotata na groupe ya bakuluna to banda koboma baninga tozwa bambongo makambo wana ya mabe oyo bandaki kokana yango tuku bandaki kosala soki otiki nolongoli mapapa ya molimo te papa na ngai yo koyebisa ngai sikoyo ekambeli ya soki boyosalela ekambeli wana jamais bokoyela biso mpe Nouveau Testament nayebi te mais ezali bongo soki bayebisaka bino ke te tolongola mapapa mpo ekambeli oza toujours na Ancien Testament longo koyebisa biso te arrivage ya Jésus te parce que oyebi yango te mpe esali yo te. Merci beaucoup biloko ya matoyi kolata kitambala na kati ya église na baser basi bakata basuki phénomène wana nayebi te nini okoko ezali bongo kaka parce ezotalisa malamu na ntango Jacob abimaki na kati ya libomo ya mama na ye Rebeka contre Esau mwa histoire eza mwa molai tokokokata mokuse c'est-à-dire na ntango Jacob asalelaki ndeko na Esau mabe akimaki tie epa Labana ake kobala bana ya Labana na noko na yo abimi na mama na ye Rebeka mama moko papa moko ake kobala bana na mibale Leya na Rachel sikoyo na ntango bali bango bisika moko papa na bango na bana nazali moto babike bango banini ere babimaki bakendeki mpe moto abotaki mingi na bango mibale wana ezaki Leya abotaki bana ebele ya mibali na mwasi moko sikoyo baye kobota mpe na bana bazwa misala kino mama oyo babenge na koma Rachel abotaki kaka Josefu na Benyamina nde obenga yango 12 tribu ya Israel lelo toye kotala ere nkolo wana ndimili Jacob na babe na ye parce que akendeki kosenga Esau pardon Esau mpe alimbisaki ye alobi banda mokolo ya lelo yo Jacob olongwe kombo ya Jacob okomi kombo ya Israel ebelo bandeko bayo babieki nde tosola boye Israel ezalaka mboka te Israel ezalaka kombo ya mboka o Nzambe apesi moto alobi te banda mokolo ya lelo kombo oza na ndako ya tata na yo eza lisusu te kombo na ekomi Israel
ozoyebisa tu bazali liboso na yo mpe elongo na yo nyonso tu oyo ayebi aza na bikeko na ye oyo ayebi aza na biloko na ye ya matoi esengeli bapesa oyo yango otimola libulu okunda yango mpe asololaki na libota na nyonso mobimba bayeyaki na bikeko mpo bazalaki mwa basiri na bikeko bayeyaki na biloko ya matoi balongolaki atimolaki libulu azwi yango na samisisa nzete akundi yango nzambe atalisa bokende likolo ya ngomba botongelanga tempelo na ngai nde bakendeki kotonga tempelo wana nzambe apesaki bango koleka lisusu lelo soki okomi koyebisa bo biloko ya matoi wana mpo epesamaka na israele balata yango te wana ezali mosolo wana ezali télévision ndeko na nga oya jésus christ makomisi ezokamama na molimo oui soki oyebisi ndeko na nga ndeko na ngai omoi nde mozala biloko ya motema oyo kwana oloba na yo na constitution ya liloba ya verité elobi nini soki olingi ondima nzambe ya solo wana oyo ya verité asalaka na 11h-12h somba constitution na fiche constitution na biso ezani biloko oyo ya motema oyo ayo ya mabe oyo osalaka oyo okanaka nkola asepela nango na miso yango te esengeli olongola yango fiche nango ezali nini ikamasumu yebaki soki nazalaki na singa na loketo soki nazalaki na mwa liboke mwa boye oyo ebandi osepinile nga mwa bana mwana azala nango nateka na sambisali natekaka biloko wana so olongoli nzambe ya soki ayebi soki te 11h obengi ye luisa na korepondre mais omoni te lisolo afishe ozobeta wana ozorevese kopa baninga kopa baninga oyeboye mwa fiche $5 kokutana na paster 10 ntango kotilisa mwa boye kitunga boye kitunga bozobetela baninga kopa bon eza bongo bazali na yo quand même bandeko na yo bapaster ngai na lolenge nzambe apesi ta papa pepe alobi esengeli ya okotambola bao tu bakoyoka bo bakondimi basili bango te bayoka mateya bandimaka basali lolenge nga nalingi te en plus de là bazalaka babengami te mais yo na ntango ozali kotambola longo na ngai yo ozali koloba te ndenga nkola solo nazali koloba na ntango oyo akoya asili kobenga makasi na ngai kondima na ye mais biloko ya matoi etali nini te sukola motema sika mabe banga lisunga na mito nde toza na kati ya bisika ya boye omoto akoki kondima te akende onanger na bisika ya boye parce eza lolenge moko moto soki aza liboma soki aza na fule ye azomiyeba aza malamu parce que azomonaka aza bien mais yo moto eza noma akomona tiko aza liboma lolenge moko na moto aza komela na masumu moto azomela kati na masumu parce kindumba dabord anokufa ozosala moyibi kufa nzambe mpe alingi lokuta te yo mikolo nyonso kaka koescro kaka bato na sika koyoka baosambisa verité mais nakuta basambisaka mpe lokuta babengi escro babengi ye moyibi babengi ye farceur parce que tala lolenge ya balokali ya lokuta so omoni kino lelo na badisika tozali kotambola ebele ya bandeko na ngai bazali bandeko na ngai me bazali kasi na nkolo te parce que nkolo alobi liboko ya mobali soki epesi ya mwose kosikala koyeba ta mokolo moko te mais bible elobi ne juge pas mais wana ozosala jugement te na juge motu te nazali koyebisa kaka bandeko te soki osalaka na miso ya komona mpe matoi ya koyoka mpe esprit ya kososola ndimela solo ezali kobikisa bomoi nao soki omoni ke ozotambola mabe parce que tokendaka kuna na ndako église kotala bapastere te tokendaka kozwa lobike epa tata parce que wana ezali esika mosantu mais bande okangama kuna changeme eza te yo ozomonaka bato yango bazovimbana na vie ya malamu mais yo ndeko nanga tino ngo ya lelo ochanzaka te fo yo oyo bakomprendre te maintenant akenda kope mpo nazo nkoma nazwaka maboko pana eza te mpo naloba na bandeko nanga mabe te soki bazosapa te bilobi nini soki toyokanaki tolobaki tokabwana te lokola tokabwa esatiki lolenge moko wana esimbaki te merci beaucoup vraiment soki toyokanaki tonga tokabwana te ndenge papa Alain Bola oti koloba yango wana vraiment parce que on a tokomi presque na suka na bengo pasteur parce que biso na kitasa parce que nous batia to benga bomba pasteur est-ce que vous allez pasteur to vous allez pasteur te amen nakosepela bingi na kombo wana comme il faut te parce que nkolo ye moko jésus alobi nakei epa na tata nanga kobongisela bino bisika nakoya nakozala na bino kino te na suka kombo ya pasteur ezali galo bati opete moko okozaki capitaine okomi major soit esongolo pakala mais ngai nakondima obenga nga mongamba mosali nazali mosali na tata merci beaucoup mosali vraiment de sujet à suka une fois nazoleka na marché central akuti bato mo batondisi bato wana donc plein kosakana te pesa 500 somba mai mwana opire mela mai oyo na 12h boye nzamba kolakisa boye akosala boye nayebi te phénomène oyo mpe so vivre yango esaki mosala na nzambe koki koéclaire bana nzambe oui papa na ngai papa pepe eza mingi mwa esengo mingi même sine natambolaka na zando ogambela mwa badisike ebele nalegresaka mingi nabi mpona ni bandeko kino moi ya lelo bazoyeba makambo oyo te parce que na kati ya wenze mabonzi oyo bozali kopesa ekendaka wapi
parce que soki epesa bino na ndako ya tata na tempelo ya tata ekosoma bakiti mpe ya tempelo ekotonga ekozwa ta tol ete mpe na tempelo ekozwa briki etongi tempelo oyo ya wenze ekendaka wapi boyo moto ozoluka lipa mopesa sengisa mpo bapambola yo eske lipambola yango eya deja yo mpe moto olobi na mikro ete pesa sengisa opambolama eske mama anubi tata anubi elenge wana eta de dame neni nzambe areveyoke te soki atubeli eza kati na motema ne ya bisi eloko te bakokobonza lopango soki motema na ona nendimi nkolo wana te jambo eza libanda ya nzambe ekokosimba te e bandeko wana bazosala trafike parce que amsoko na soir ya boye naoti cop ekomisa cop na bango normalement mais oyo azali kati na kola kosala cop te si bezoto eza meme si bato bazopesa bafrane na kati ya tempele eloba minini esengeli mbongo wana bamama boni bakufela bibali yao boni bavege bazali na kasete ofandi te bato wana bazaka na mwa eliki ake te tozoka mwa salaire moko boye eza malamu na suka misu samedi ata tongi notala bandeko baza na prison na mwa moke basungama ata tongi notala mpe mwa bandeko oyo baza na hôpital bameka kosungama e bamama mo baza kuna tuno to baza nano bango nde na ntango bazokende ndima merci nzambe pambola bisika misolo ewuti nzambe akozongisa bisika bato wana babimisaki epo bakisa mebele parce baleisi batebele yo moko otiango libumbu bato bapambolanga ekute epai no ebima po tokopesa mpe nzambe na lola te tokopesa nde bato oyo basengeli bapambola maloba papepe merci ndeko na ngai nzambe apambola na lisingi oyo osalinga mpe na ndiba iteke nakosola mpe na tele boye netiba ete nakosa emission ya boye papa na ngai nzambe apambola yo wana ndenge ezalaka kokuta opambola yo kaka nga nde lekoya na lie tonoka paster mwa bisemasa nanyongo na yo zela na uta yelo price batema mafufani mwa boye na yo okata mwa 2 millions na opesa okoma kokota nyongo na mbongo yo fry pour ça que outi kuna na église kwa yo ponza responsable opesi ba oke kofuta nyongo po sikoyo mabonze zaka commandé to bandi na $100 o to bandi na 20,000 mabonze za bongo te parce que de lobi to ti droit te pesi gauche ye batte gauche te pesi droit te batte et ye bine zambe na ye lelo na tango bandi na $100 on dit 10 personnes au sala au quartier qui na moni batango $10,000 déjà na jour bata 50 bani combien au ça dans ça déjà on ça commerce eza solo bezeza bongo bino mpe batei lokola ngai bolimbisa ndeko na ngai tosala lolenge nzambe alingi comme ça nzambe alola sepela na biso. Merci vraiment tokomi presque na suka vie espace 8 minutes bapesaki biso liloba suka nini okozala nango na mokuse bongo tosilisa c'est-à-dire église na yo ezwami wapi opesi biso bacoordonné na yo donc banimero na yo ya contact oyo bato bakozwa yo. Amen. eza esengo mingi papa pepe ije ya masolo tutolobi bandeko nyonso o bazwi émission na motuya ezali bango te nzambe wana ya solo azali koloba kati na nga asila kotuta motema ya moko na moko ete sango moko ebimi kuna ya solo esili koya parce que Jésus natanga ayaki na vérité ayaki pe na lobiko lelo nde yango ezali kolobama ezali solo ete soki okendaki na mama yembo chrétien eza te changement eza te pendant 3-4 jours ya komona ta bondeko si bondeke simbi te monata onani ndeko na biso oyo mti modi kende be changer médecine po ye baso ke nzambe wana salaka kokanga mapona te pona biso yo kenda kuna po bonga ozala kimia menda kono esonda ba fièvre sakita ozala ka lezite soki otetembe na nzambe na zali ya solo zwa numéro nanga benga so benginga nkolo wana natango benginga te mo bengi mbala nzambe alolo akoloba solo te asili kobanzanga asengi nini akopesa kimia. Merci vraiment tokomi bongo na suka vi ministre bapesaki biso tokozwa opportunité ya kosala na yo lisu d'émission akozonga. Merci na bino nyonso bozwaki libaku ya kolanda biso na www.congo nanga na yo vraiment bomoni wana totaki koyamba pasteur Alain Bola mosali na kombo ya mosali vraiment oyo aza ministère vérité donc oyo cri na yenga nazobenga lobi changer médecine. Amen. Donc mikolo albe ya système ya changer médecine donc moni ayo ezoumela changer médecine donc 11h-12h à répondre papa nanga donc nzamba 1h de temps à répondre. Merci bongo botikala kaka connecté na Congo nanga na yo.net. Merci.